Attention au commandement. Trouble d'honneur. Musique. En avant. Marche. Attention, prolétaire. Musique. Votre alignement. À gauche, à droite, front. Amis de gauche à droite. En place et repos. Musique. Garde à vous. En place. Repos. Gardez. Vous. Roulez ça lit. Ça lit. Tata Simonique Mbangu Kiangani. Mfumo longo mfumo dibuntu. Bimpuka byanzutu siku bikumamene mukuvanda nkembo enzitus. Yembu diao tata mfumo longo tukulombele babakafulu ya tambula mzitus. Mpungi anzitu kwa tata mfumo longo.
Équipe étendard, à vous l'exercice. Groupe Blender, à gauche, gauche. Pour les préparatifs du défilé d'honneur, musique. Solo bandeko balolaka ya kimbongisme bozali kolanda wana lokumu penkembo ezali kopesamela tata mokonzi wa bule pe mokonzi wa lingomba papa Simoni Kimbangu kiangania wana centre dake kimbongise ya Kasavubu o Ingomba Kinshasa tondo mingi na bino panso solo bomipesi mpona kolanda biso na mokolo mwa lelo wana tomoni mpenza ete lokumu esili kopesama na bandeko na biso ya MSSK na lokito ya Fafar Topefaki kati na lingomba ya Tata Molimo Mosanto. Bandeko balandi bozali komona na bilili ete solo bana Ingomba Kinshasa batondi meke awa na kati ya centre d'accueil ezali na ntina penza pamba te lelo ezali mokolo mwa lomingo mokolo mwa mbala ya mine wuto tata mokonzi wa bule azwami awa Ingomba Kinshasa akoka kokamba bongo milulu ya mokolo mwa sambo nde na yango tomoni lolenge kani bana ya Kinshasa bazali kosepela mpe bazali kokumisa oyo akokani na lokumu yango penza tata Simoni Kimbangu kiangani nzambe kati na bato tokoliki ete bokokuba kolanda manso lolenge kani bazali koleka wape pai ekomema biso na kolanda maloba mabwania ya nzambe wa biso tata Molimo Mosanto nzambe kati na bato mama Juju yatireka papandala mpangi na mono bampangi betume kuma na ntango yai nzambi kati na bato kena kutambula nzitusu animetelema vana na tribune bato nyonso makanda na zindinga bayai mekwiza bubu awa na kati ya centre d'accueil ya Kasavubu bakena kolanda malembe pe bakena kopesa kuvutusa nzitusu na yandi moto mebonga na yao nzitusu nyonso yakele ya yandi ni yao bampangi na beto ya MSSK bakena koluta na defide bakena kuyilama samna nini na kopesa nzitusu na tanfu malongo tata Simoni Kimbangu kiangani nzokande na ntango yake vondaka bampangi na beto ya Faki fanfare kimbongiste baondeke sika kampungi bakena kusika mpungi samu na kutwadisha bampangi na beto ya MSSK kana baba miluta na ntola na mani mande yake vondaka bampangi na beto ya pied gauche baba ke lutaka samu na kopesa tata mfumo longo nzitusu nzokande bampangi na beto be baskuta baope bake bikanaka kimyave baodiaka bake salaka bangala 6 na bao na kuluta na motindu na bao pene samna nini nyoso ina samna kopesa nzitusu na yandi mebonga na yao tata Fumalongo tata Simoni Kimbangu kiangani na nkango mekwiza fuluka bubu awa na kati ya centre d'accueil ya Kasavubu kiesekele bampangi kiesekele mpamba veka na nzambi metelema samna kutambula nzitusu yake vondaka kiese motindu mene kena kulanda na ntola bifikula na beno nkango ke ya kufuluka nkango ke ya kufuluka awa batu nyonso kena kuyimbila mikunga na ino ya mutindu mosi mutindu yakele bampangi na beto pe kuna baflitise baodiaka bakevutusaka nzitusu na nzambi na kuyimbila na inwa tata Fumalongo tata Simoni Kimbangu kiangani nzambi azinzambi ntino amintino alimetelema samu na kutambula nzitusu anikena kutale paine pai wapi kisika bana nandi kena kusepela bana nandi kena kukembela bampangi na beto bafritiste benekena kumona kuna kiese ya kufwana kiese ya kufuluka kena kati na bao samu na nini bamemona nzambi kisika nzambi kele mutindu ina ndiye kivondaka kiese na kiese batukele na nsai mpamba ve nzambi anikele kati na beto anikuizaka na ntoto samu na tourisme ve amekuiza na Mbanza Kinshasa kusala tourisme ve kasi amekuiza baka babima ya kisalo anikuizaka bandani kuminaka awa na kati ya Mbanza Kinshasa yameku kisabubu batumingu iya kubandani kuizilaka betongo usambila na lutodusu na yandi awa na Mbanza Kimfumu Kinshasa nzokande
malembe bampangi na beto pied gauche keluta samu na kopesa ntitusu bamesimba to bakena kunata bakena kozangula bendele drapeau ya libundu nzokande na drapeau betuke monaka fanyo ina kana benimo mona na ete na drapeau fanyo kele yakena kusonga eti yani Musa Mfumwa Longo ani kele vana pambave fumwa drapeau ina ke vandaka vana yake songa ka ti papa Mfumwa Longo ani kele vana bampange na beto ya nsiki mpungu ya faki bakena kuluta malembe kusika muyimbu samna kopesa ntitusu na nzambe pangi bienvenue ndala iyo ndeko Juju ba ndeko balandi solo penza ndenge mama Juju azali koloba lango ezali wana ba ndeko ya Fanfare Kimongis wapepai bazali bongo koleka oliboso tata mokonzi wa bule pona kopesa na mwangonga mokenzela na bandeko ya ba surveillant po ete bakoka koleka pe lokola mpona kopesa lokumu epai tata mokonzi wa bule solo mama Juju tozali komona bendele ya lingomba yango ememami na bandeko ya ba surveillant kasi nzokande na likolo ya bendele ya lingomba toye komona bendele ya moke oyo etiamaka likolo na yango wana ekolakisaka solo iti mokonzi wa lingomba tata molimo mosanto azali oyo esika ena nde tomoni ete tata mokonzi wa bule lokola jwami awa engomba Kinshasa pe azali awa na kati na maso azali koleka awa ye moko mpenza na nzoto pe molimo mwa ye ya solo tomoni ete bendele ya moke ezali likolo ya bendele libakisami likolo ya bendele ya lingomba wana ezali bilembo bikotalisaka ya solo ete mokonzi nkumu azali na biso elongo nde na yango batata mpe bamama toyali komona wana lolenge sengo ezali kati na bana ya engomba Kinshasa pe bandeko bakengeli babateli te pe basurveillant bango wana bomo mesano balati ya bango bilamba ya lolenge na bango penza wana tokomonaka babali ndakisa babali bakolataka pantalon ya pembe bakozwa bongo mokaba pe elamba toloba ya maboko milai bakamati bo mokaba batie na loketo pe mosusu eleki na kingo na lipeka mpona koya kokanga lisusu na loketo na liboso wana mpenza ezali molato ya babali bana mibali oyo na kati na lisanga ya bateli to mpe basurveillant nzokande na motu na bango bazali bongo na mwa ekoti oyo tokobengaka na kota ya lifalancé bele po ete elakisa ya solo ete bazali basoda ya mokili te kasi ya lingomba ya tata molimo mosanto pe liboso ya ekoti wa bango tomoni bongo mwa elembo ezali wana oyo ezali kolakisa nzoto to pe etoile ya biso tokosala ko lingomba nyonso wana na langi babale oyo tokosalelaka ezali bongo langi ya pembe pe langi ya mai ya pondu lolenge wana tomoni pe ete bamama bango bakolataka obe jipe na bango molai te na makolo pe na likolo bakozwa elamba ya pembe chemise to pe blouse ya pembe batie ya maboko mikuse pe lolenge moko mokaba ya mibali ezali yango pe basi bakolataka ekanga na loketo te eleki na lipeka wana nyonso ezali bongo milato masanga kati na lingomba to pe bakorale na korale bayo bakoyembaka loyembo na monoko bango pe lokola bakozaka bato na bato na molato mwa bango nde nyonso wana ezali mpona kolakisa ya solo elembo to pe kolakisa lolenge ya lingomba oyo okokuta yango pai mosusu te na mokili obele awa na mboka Kongo nde yango ekosalaka esengo na bana Kongo to pe esengo ya mokili mobimba komona ete likambo oyo ebandi epai ya moto mwindo ekoka lelo kotambola o mokili mobimba nakanisi ezali lolenge lona mama Juju yateleka mpangi bienvenue ndala mambo ke lutaka na dibundo ya tata Simon Kimbangu ngeke kwenda kutana yao na dibundo nkaka ve mpamba ve awa mambo nyonso yake ya kuilama mutini bake tubaka na ndinga banokoti organisation mambo nyonso yake organiser kimpuka yake na kisalu yake salaka kimpuka bake bongisaka bake yidikaka ba mambo na ba to ko organiser ba mambo na ba mutindu yake salama
motindu betikina komona kobanda tata fumalongo me kuminaka na mbanza Kinshasa kobanda lumunga ontete beto monaka bampange na beto afaki iki motindu bamebongisa diaka tu kuyidika motindu na tango ya kopesa tata fumalongo nzitusu ntete batelemisa yandi betikina komona iki motindu bampange na beto afaki ke na kosala bangala 6 na bao kokota na kati ya shenuda ti bake bima kuna na nganda wapi kesika bake sikila mpunge betukena komona motindu bake na kosala nzoka nde awa na ntango yai nkembo kele kiesi ya kosakani na ve bampange na beto afriki motindu beke kozabisa beno eti bake na kosala kopesa kiesi na tata fumalongo pamba ve kisika baba bamevwandila bake komona tata fumalongo motindu bake tobaka face à face ni yao bakele na kesi ya kuyangalala na kupesa nzitusu ya kufuana na tata fumalongo mfumu ya dibundu kuna bampangi na betu ya MSSK motindu betu tubaka eti na dibundu ya tata Simon Kimbangu mambu nosuke pondaka ya kuilama to organisation totale kuna bampangi na betu ya MSSK bakena kuluta na defile samu na kopesa nzitusu na ntwala tata fumalongo nzoka nde moto antete yina ke nataka ekipe kana mekuma na ntwala ya tata fumalongo anike zangulaka diboko na zulu samu na kupesa saluti na kuzenga saluti yina tata fumalongo ke futudila yandi motindu betena komona tata fumalongo yani diaka na ntango na yandi alemezangula diboko na zulu samu na kuvutusa saluti na pangi ina ke na ntwala ya groupe ina ke na kunata MSSK bake vwandaka ba groupe mingi to bakele tour bake na kuluta groupe ya ntete meluta ya zole ina ke vwandaka batata na bamama bake lutaka na ntwala tata fumalongo nzoka nde bamama ke vwataka ba Egypte na bao ya inda tina makulu bametula mokaba na bao na loketo na zulu bamevwata basumusi ya pembe nyonso ina samu na luzitu na bao mos pena kopesa nzitusu na yina metala nzitusu ya dibundu pamba ve dibundu ya tata Simon Kimbangu meme na diamu metala kuvwata yake vwandaka na bansiku na motindu ya kuvwatila nzoka nde bampangi na beto babakala bao nde bakivwataka bapantalon na bao to bambati na bao ya pembe na zulu bametula diaka sumusi ya maboko inda ya pembe bametula mokaba na bao na intu baketulaka bikoti na bao ya maza ya sakasaka nzoka nde moto atete yina kena kunata group kana mekuma na tola mpaka tata fumalongo aleme nanguna diboko na zulu samu na kokata saluti beno talamu iki motindu bakena kuluta na motindu mosi ya ndeletu to na motindu mosi ya kudiata na motindu kufuana kana nyonso ina kopesa ntitusu na motu mebongana yao na yandi mebongana yao tata fumalongo tata Simon Kimbangu kiangani mokopesa kinzonzono na pangi na mono Ibrahim muntu Ibrahim aneke tubila beno na nzinga banoko. Merci Maman Joujou. Merci nos téléspectateurs qui sont présentement branchés sur les antennes de la radio-télévision Kimbanguiste. Présentement, c'est les troupes d'honneur de nos amis de MSSK, le mouvement de surveillance sociale Kimbanguiste, bien habillés en vert et blanc, mais sensiblement ou visiblement la couleur blanche domine. Mais qu'à cela ne tienne, on peut quand même vous expliquer que signifient ces différentes couleurs au sein de l'église Kimbanguiste. La couleur blanche, c'est juste la sainteté. Et la couleur blanche, c'est l'espoir, la vie. Et donc voilà, c'est une église de paix. Rien que la paix. Et nous luttons pour que la paix revienne à travers le monde. Vous avez suivi, bien entendu, le prédicateur qui nous a laissé entendre que même cette pandémie, c'est l'homme qui est à la base. Et donc nous, Kimbanguistes, nous prenons la paix. Nous voulons toujours la paix. Raison pour laquelle le vert et blanc domine toujours. Voilà là les mamans surveillantes avec des jupes vertes, au-dessus c'est blanc. Et donc là c'est vraiment une très bonne harmonie. Ce sont nos mamans de MSSK,
mouvement de surveillance sociale kimbanguiste. Ils sont là pour sécuriser les biens de l'église, mettre un peu de l'ordre là où les kimbanguistes est pris. Parce que tout au début, pendant les cultes, il y avait des gens qui venaient pour voler les chaussures du fidèle kimbanguiste. Et surtout qu'ils savaient que pendant les cultes, nous, on est toujours déchaussés. Il y a des gens de mauvaise foi qui venaient pour essayer un peu de dérober. Voilà, c'est la raison pour laquelle, même dans nos différentes paroisses, vous verrez les surveillants surveiller nos paroisses et mettre de l'ordre. Et donc, toutefois, quand vous vous rendez dans nos paroisses et que vous les voyez, ils sont là juste pour mettre de l'ordre. Voilà là sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Au jour d'aujourd'hui, c'est son 4e culte d'action de grâce ici à Kinshasa. Certainement, il a un agenda très chargé. Chaque jour, il n'a jamais eu un seul instant de pouvoir se reposer. Et aujourd'hui, il ne manquera pas une adresse. Il va bien évidemment s'adresser aux fidèles kimbanguistes. Surtout vous qui avez la chance de nous suivre, ne zappez pas. Restez toujours branchés sous les antennes de la radio-télévision kimbanguiste. Vous avez droit au chapitre, bien entendu, du message de sa divinité de ce dimanche 29 novembre 2020. Mais qu'à cela ne tienne, il faut déjà devancer l'événement. Un grand événement du centenaire qui nous attend en Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Nous prions à ce que les frontières soient complètement ouvertes pour que finalement ceux qui ont l'envie, ceux qui veulent bien venir vivre de visu cette fête du centenaire. À l'occasion, il y aura l'inauguration du musée Papa Simon Kimbangu. Et donc, si vous n'aurez pas le temps, vous n'aurez pas le moyen, la Ratelki va vous donner les lives, les directs depuis Nkamba comme toujours, parce que nos techniciens sont en train d'étudier quelle magie nous allons faire. En tout cas, nos techniciens vont se casser en 4 parties, en 1000 morceaux même, pour que partout où vous êtes, un peu partout dans le monde, la Ratelki fera l'essentiel que vous ayez les directs d'Nkamba, Nouvelle-Jérusalem. En tout cas, pour l'instant, dans les minutes qui suivent, sa divinité va s'adresser aux fidèles kimbanguistes. C'est toujours nos amis de MSSK qui sont venus massivement au centre d'accueil comme toujours, même en Kamba. Ils sont tellement nombreux et ça vaut la peine. Chacun veut passer défiler. Après ce défilé viendra le message de Papa Simon Kimbangu Kiangani. Les Kinois sont venus massivement ici. Ça fait pratiquement une année de son absence. Et surtout que cette période de confinement, que ce soit les Kinois et même ceux de Kamba ne venaient pas. Les routes étaient fermées, les frontières fermées. Mais pour l'instant, depuis qu'on avait levé l'état d'urgence, voilà, Papa Simon est ici à Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo. Le ciel est tout à fait clément. Il fait beau à Kinshasa, comme vous pouvez le constater dans vos petits écrans. Là, ce sont les pieds gauches. Les pieds gauches, au rythme de la fanfare kimbanguiste, au pas bien synchronisé. Tout se passe très bien. En tout cas, la Ratelki vous fait l'honneur de suivre ces directs que nous saluons en passant. Vous qui nous suivez, vous êtes tellement nombreux, on ne saura pas vous citer qui en Europe, à Brazzaville, où je salue en passant mon ami personnel, Morel Ntalani. Lui n'a jamais manqué l'occasion de suivre la Ratelki. En tout cas, on peut que féliciter l'équipe technique. Vous aurez le temps de les connaître. Pour l'instant, suivez d'abord le défilé d'honneur. Soyez toujours branchés. Si vous n'avez pas le courant, la radio avec notre fréquence 90.3, soit 90.3 MHz, vous aurez le loisir de nous suivre. Maman Joujou, certes, les lignes bougent déjà. Yachele kampangi Ibrahim Mutu mutini ngemetu bila yao betuke na kutatamana kaka na kulanda défilé iki mutindu yake na ku lutila bampangi na beto MSSK
kuna nde bakena kuluta na kopesa nzitusu na tata mfumu longo tata Simon Kimbangu kiangani kasi mutino mpangi na munu meka tukana kuzabisa yauti kinzi nene kena kuvingila beto na kamba yelu selemi ya impa kinzi ya centenaire motindu bankuba meno kele awara dibunda tata Simon Kimbangu ni yao beto kena kusambila nzambi tani sadisa beto nufuila beto kiadi samu na mampangi na kena bainti ya njenza na kati ya bikoko iya ya inza bakwiza na kati ya nkinzi yango betimeza baiti na tango ya beto kele na beto kena kulutisa bantango mbosi ya mpasi na kimbevu ya imeko tula beto na kati ya inza ya mvimba kasi ni yao beno zabati yao ndeke salati yake salaveti centenaire kinzi ya centenaire ya Vwanda peleko kimbevu ina yakele kasi bankinzi ya centenaire yake Vwanda pambave yakele ntilu ya tata nzambi na kilumbu yango ya le 6 avril ni yao bana tata Simon Kimbangu bakena kuyilama na kati ya inza ya mvimba nde tata Simon Kimbangu kianga tata Mfumwa Longo kuizilaka samu na kubaka babima bisalu na kutala eti kisalu ya mize ya manisa babima ya nkaka yake kwenda na bainzo mingi kena kusalama hakuna na kamba ilu selemi ya Vwanda ba restaurant ya Vwanda bainzo ya kulekisa banzenza baya ike kuisa tala beto nzoka ni male beto kupusana samu na kuvingila beto kuwa mpova ya mfunu mpova ya ntalu ya ikebima na kata inwa ya tata Mfumwa Longo tata Simon Kimbangu kiangane kasi bino fona zabati centre yake ya kufuluka bampangi na beta MSS kabere mosibeli mona iti banda kana kulutila bazenga TTV pamba ve bamekwiza mingi motu na motu ani zoleti ani luta na ntwala nzambi ani pesa nzitusu na nzambi na yanti ya Vwanda bampangi na beto ya Faki ya Vwanda bampangi na beto ya MSSK ya Vwanda nkangu bamekwiza mingi awa na mbanza kifumu Kinshasa nzoka nde rateliki ya le kapongive yakena kusala kisala yao mpeleko bankakalakani ya fioti kasi rateliki kena kusala nyonso samu eti beto kuma kisika beno kele ya Vwanda na radio ya Vwanda awa na television bampangi na beto na radio bakena kubakela beto na la 90.3 kanange betula la 90.3 ngeke baka rateliki 5/5 samu kuwa nzinga tata Mfumwa Longo ya Vwanda bampangi na beto bayina kele kisika ntama awa na mbanza kifumu Kinshasa beto tuba bampangi na beto meba kama kuna na maluku nsele ya Vwanda bampangi na beto kuna na musengo bakena kulanda beto 5/5 bampangi kele na Congo Brazzaville na plateau de Bateke bakena kulanda beto ya Vwanda bampangi na beto bayaike na bainti ya inda bakena kulanda beto na neto bakena kubaka beto bao nyonso mbala mosi motindi libundu kena kusala ngolo samo eti tata Mfumwa Longo kana metelema anikezo tuba inzo nzambi kena kusalama beto nyonso beto landa yao mbala mosi na nzila nsinga papa Ibrahim ntama mingi ve beto bomona eti defile kezo manisa samo eti tata Mfumwa Longo andi bakantinga. Tout à fait, Maman Joujou. On s'achemine vers le moment tant attendu. Tout le monde est prêt pour écouter les messages de sa divinité. Certes, aujourd'hui, je ne pouvais pas sonder ce qu'il va dire, mais dans son agenda, peut-être qu'il pourra déjà annoncer son retour dans son Kamba natal, parce qu'il a trop d'urgence là-bas. Sa présence va encore booster l'avancement des travaux. Mais on ne pouvait rien vous dire. Dans les ultimes minutes, nous allons suivre l'adresse de Papa Simon Kimbangu Kiangani, qui doit s'adresser encore pour la 4e fois depuis son arrivée, le 4e dimanche depuis qu'il est arrivé ici à Kinshasa. Nous vous rappelons qu'il est arrivé à Kinshasa depuis le 3 novembre. Aujourd'hui, nous sommes le 29. Si on peut bien faire le calcul, son 4e culte. Dans les minutes qui suivent, en tout cas, nous allons suivre les messages parce que après la prédication et la salutation, c'est toujours la partie sociale. Nous sommes obligés de suivre son message. C'est très très important. C'est une nourriture divine que nous attendons tous. Je ne pouvais pas vous retenir longtemps. En tout cas, nous sommes obligés
de retourner les micros au niveau de la régie. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Olinga te, coûte que coûte, ye kaka. Yekake tobongisa maboko topesa nzambe na biso mbote ya esengo mpe ya lokumu na kombo misatu ya bule o kombo ya tata ya mwana Molimo Santo. Yawe bana balingi koyoka mongongo na yo. Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Eunui! Embazie!
bilongo bya koloye yangalala esengo bie esengo te kiese voka kiese kwe sai vonsai botanga pe mikolo nazokokende kasi nake kozela bino na nkamba te jeteki dingomba nyonso nazozela bino lobi dati nini fin du mois bongo nakende te soki nake te bino bokoya te ntsinsani ekora te nakokende na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo tolobi boye tozosenga nde kimia ya mokili mobimba tozosenga ke mabondeli ezala makasi bolingo mpe ezala makasi po makambo ezoyela biso na liboso toyebi yango te elobami bien nzambe akosala likambo banda mokili banda nano esalama te biso ntango nyonso fo tozalaka ya kobongama tozala pre toyokani motuna ezali na mokili oyo nani ya koumela oyo asalelaka tata nzambe na soro bato ya mobulu te monike mokili esi eningani mpo na nini yango eningani 4e génération mpe ya suka ya mitano ezali te ezali bi ezali te omoni soki toza koteya mingi ozwa position ya malamu likambo yango soki kosalama na butu soki na moi nzambe ye moko kaka yebi yango tozoteya mingi tango oyo ezali tango ya bana nzambe oyo nyonso tozomona na miso ekolongwa moni kolo yesu ayaki kokufa mpo na biso tata kimbango ayaki kokufa mpo na biso biso mpe tozala na bizaleli ya malamu tokolakisa epa na bango yango nkolo yesu atikaki bolingo ezala na biso ndenge moko mpe tata kimbango bolingo ezala na kati na biso kimia mpe ezala na kati na biso mpo likambo monene nzambe abongisa oyo tozwa kozela biso nyonso ntsinsani tomoni yango ntsinsani esalami me tokolemba te mpo na ntsinsani makambo eza ebele oyo ekosalama na 2021 le 6 avril ekozala monene bakolandela yango mokili mobimba mpona komona ete solo tata Simon Kimbangu amonaki mpasi mpona kolakisa na mokili ye ayelaki likambo mosusu te mpona ya kobikisa biso ndenge moko na nkolo yesu yango tozosala effort tokokisa likambo yango mpe tozali kosengela kimia toloba ete bilaka ezali mingi na Kongo na biso oyo to na Afrika oyo nzambe abongisaki mpo na biso tobebisa mokili na biso te likambo oyo ebandaki wapi na Angola mpo na nini ntango Adamu bakweyaka bakendaki kobombama wapi na Angola mboka nini Mbanza Kongo toyebi histoire be toyebi te mingi toyebi yango te mingi toyebi te biso nyonso na mokili oyo tozalaka na Angola ntango tobimaki kuna mpo na nini babele ya kala lokola nzambe asili kaka tozwaki etumbu minoko mpe na mokili eye ebele ebele yango nde epanzana na mokili mobimba
biso toyebi ke toza na baprogramme minene tozosala bende tozosenga kimia programme ezali ke Angola, RDC, Brazzaville tozala boyokani devoir nzambe asalela biso ifo tolakisa yango na mokili po biloko nyonso na mokili oyo nzambe asalaka tozalaki kosalela nyonso ebungabunga yango bapapa bazwaki programme ete tolona tobokola ebaki kolia na biso ekozala pasi bafrontiere ekozala na pasi na yango likambo ezali na maboko na yo na makolo na yo soki toyokani te ekozala pasi po torekipere wana tosambelaka mingi tolakisa bokasi na biso na tata nzambe mise eza kotonga mapamba te po balobaki totonga Yerusalem nde ntango wana bakokanisela biso yango mpona lelo po towelela toza na ntinsane spécial toza mpe na bakado nsima oyo balobi ya col mpona na nkambo ekomi mingi balobi tostope tozela soki edimine bi esili totindi lisusu toyokani bongo nsima oyo toza kosenga pardon ya ordinaire ezala mingi mpo ete tobongisa partout mpo mabulu ezala te kambo eza na kimia kambo nyonso etambola ndenge nzambe alingi mpo na lelo tosilisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Tosepeli te toyoki te totonda maloba mosantu mpe tosalela yango na kombo misatu ya bule o kombo ya tata ya mwana molimo santu